Bisika nyonso bozwa mi balandi ya journal ya peuple pour la peuple folingala to fongolo mpona ko sabino que premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde a précédé qui na combo ya chef de l'état lundi na fleuve Congo hôtel na ouverture officielle ya forum national pour na état généraux ya agriculture ya République démocratique du Congo na dinasona héritier Mapindembi. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a procédé qui na combo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo empêché lundi 27 septembre 2021 à Fleuve Congo Hotel na ouverture officielle ya Forum national pour na état généraux ya agriculture na République démocratique du Congo. Forum ya 3 jours oyo kobanda le 27 et le 29 septembre 2021 ezali organisé na ministère ya agriculture sous le haut patronage ya président de la République. Thème na yango principal ezali agriculture clé, il y a croissance économique durable, paix réduction, il y a pauvreté dans la République démocratique du Congo. Et ça viser qu'on rendre vivante, option levée et pas il y a gouvernement, qu'on initie revanche, il y a sol, paix sous-sol, dans la relance, il y a secteur agricole, pour améliorer la sécurité alimentaire et nutritionnelle de la population. Na ko établir ba état de lieu ya secteur agricole pe ko les action oyo ko za la mener pour na ko relever ba défis identifiés na gouvernement na secteur oyo ezali bongo ko sécuriser pe ko moderniser ba système ya production agricole pour na ko améliorer durablement productivité à la filière par un meilleur accès na facteur ya production na ba marché pe na amélioration ya environnement juridique pe judiciaire pour na gouvernance ya malamu na secteur agricole. Kolonga insécurité alimentaire nutritionnelle pour réduire significativement niveau ya pauvreté ya population rurale peut mobiliser d'investissements conséquents pour permettre à bactères nyonso ya secteur agricole ba jouer pleinement rôle na bango na modernisation ya mboka. Na mot d'ouverture na ye, premier ministre a annoncé qui création imminente ya grande banque nationale ya développement pe asengaki na ba cadre ya mboka ba se préparer pour na kotonga mikolo ezali koya toi moko ya champ na village a mis accent na revanche ya sol pe sous-sol concept fondé na prima ya agriculture na ba secteur nyonso ya économie spécialement na secteur minier prima où ezali ko se reposer na conviction développement moko durable te ezali possible soki ezali reposer te na secteur primaire ya économie où ezali agriculture cinquième pilier ya programme d'action ya gouvernement ya union sacrée de la nation. Programme oyo ezali coulé na vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tenu à forum national où ya état généraux ya agriculture ezali moment moko important na agenda ya gouvernement ndenge bozali komona na diversification ya économie création ya conditions ya croissance exclusive ezali ko constituer cinquième pilier ya programme na makambo nyonso ndenge ezali kotambola. Chef ya gouvernement a annoncé qu'il lancement et pas ya gouvernement ya campagne en faveur ya agriculture création ya grande banque pour na financer développement pe agriculture pêche élevage pe makambo ya ndenge na ndenge ba intervenant ya ndenge na ndenge bazelami lokola président ya banque mondiale représentant résident ya BAD représentant résident ya FAO pe représentant résident ya IITA non sans compter ba animateur de l'institution étatique. Pendant 3 jours, oyo 5 thématiques ya forum et kozala bongo diagnostiquer na ba force ya faiblesse pe perspective yango e kozala identifier pour na ko analyser ba différentes contraintes oyo ezali ko bloquer production, transformation, certification biologique pe équitable ya recherche économique. Tolongo la primature tokende bongo na hôtel de ville ya Kinshasa pona ko sabino que gouverneur Gentili Ngobila Mbaka yambaki ba responsable ya ba parti politique pa iwapi azui ba décision ebele bozo ba détail nango epa ya héritier Mapindembi. Na masolo ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentili Ngobila Mbaka et longo na ba responsable les ba parti politique lokola PPRD Union pour la démocratie et le progrès social plateforme la Moka pe bongo na bongo Gentili Ngobila Mbaka week-end eleki apesaki message moko très important na intention ba parti politique pour na kotalisa bango ke azwi mokano ba marche ekoki kosalema lisusu na tronçon ya pont Mateteti aéroport international ya Njilité. Gentili Ngobila Mbaka asuki kaka wana te akeiti na centre ville alobi kuna pe ekosalema te boye ba marche esengeli e bana kosalema na ba terrain neutre nyonso wana apesi raison alobi na tronçon entre aéroport
aéroport international na pont Matete ba embouteillage makasi ezalaka soki marche ezali organisé kuna eko perturber circulation pe eko paralyser coin oyo ya ville ya Kinshasa pambate ezali coin moko très important oyo batu bakendaka na aéroport international ya Njili ba embouteillage pe ezalaka déjà makasi centre ville ezali bongo siège ya institution ezali pe malamu te kosalaka ba marche kuna na tina wana pona marche ya plateforme elamuka oyo ebengamaki mercredi ezali kotalisama déjà ke tronçon wana ya Masina quartier 3 esengeli ezala éviter ndenge bango bakanaki kosala kasi na ngambo ya badeko ya lamuka bazali kobengisa kaka marche na bango ya mercredi sans koloba soki bakobanda wapi na tina wana batu bazali kozela information na ngambo ya lamuka pona koyeba soki bakochanger ya vite pe bakochanger ya vite. Entre temps gouverneur ya ville ya Kinshasa Jean-Tini Ngobila Mbaka maloba na ye ezali ke marche ekobanda pene ya aéroport te marche ekobanda musika na pont Matete tope na pont Matete kasi faut éviter tronçon aéroport international ya Njili pe pont Matete elongo na centre ville tu éviter eloko nini ekokoma. Entre temps marche ya lamuka ezali toujours confirmé pour na mercredi 29 septembre. Na masolo mususu esengeli boyeba ke président ya parti congolais socio-démocrate ndeko Basile Olongo Pongo abetaki tour na ville ya Lodja na province ya Sankuru epai wapi ayamamaki kitoko na population akuna. Héritier Mapindemi asali bino ba détail na yango. Président ya parti congolais socio-démocrate mwana mboka Basile Olongo akitaki na ville ya Lodja mingi penza na province ya Sankuru epai wapi ayamba maki na ndenge akosakana te botala bino moko marée humaine oyo bayaki à partir ya aéroport ya Lodja pona koyamba moko na bango ndeko Basile Olongo honorable Basile Olongo oyo azongi lisusu na ville ya Lodja après kozala kuna mikolo eleki tango azalaka vice ministre intérieur population atondisamaki ne sengo na ndenge akosakana te etuluku oyo ekamwisaki batu boyo kandenge bazali koyemba Nambala moko bazwaki honorable Basile Olongo à partir ya aéroport ba aveni minene nyonso na ville ya Lodja etondaki na batu ba memie na Chipoiti esika bakomisaki ye pona kopesa discours na ye eloko nini honorable Basile Olongo abombelaki population ya Lodja boyoka ye. Nous sommes venus voir pour regarder aussi l'état de ces salles de classe, voir dans quelles conditions les enfants étudient. Donc ce qu'il y a ici, qu'on voit les salles de classe et qu'on voit comment on peut faire. C'était la dotation d'école, c'était la dotation de l'honorable Charles Pongo. Vraiment nous remercions l'honorable pour ses pas et honorable Charles Pongo, député provincial de Lodja. Moi personnellement je vous remercie. Bwina sima kopesa mwa message epai ya population ya Lodja batondisamaki ne sengo na ndenge ya kosakana te asukaki wana te alekaki pe na école moko epe sombolo ndaki de banda soko epai wapi ayaki kotala eta ya école oyo honorable Basile Olongo atambolaki po na kosala constat asololaki na corps enseignant azwaki ba doléance na bango pe aprometaki akosala quelque chose po na école oyo et former batu ya ndenge na ndenge kasi mingi bazonga kate pona koyeba etana yango lelo honorable Basile Olongo asepeli alobi akozanga te kosala quelque chose à partir ya ba doléance oye azwi. Bosimba que séjour ya honorable Basile Olongo Pongo na ville ya Lodja ezalaki séjour moko riche en couleur bana ya Lodja bakamwaki pambate apesaki bango ba explication ya ndenge na ndenge ayokaki ba doléance na bango ba mimoni penza ke molobeli na bango na ville ya Kinshasa ata bango kuna te ba votaye kasi lusu na ye eza na Lodja na province ya Sankuru pambate azali pe mutu ya kuna esengo ezalaki makasi ndenge bino moko bomoni. Na éducation Sengeli Boyeba ke directeur général ya ISTA Pierre Kasengedia asaisaki point de presse mardi 28 septembre 2021 pa yuapi alobelaki makambu ya ndenge na ndenge. Héritier Mapindemi Stéphanas Kande et Meka Chimanga reportage.
La politique aux politiciens, les études aux étudiants. Wana ezalaki message. Ya Pierre Kassengedia, Motumbe, directeur général de l'Institut supérieur de techniques appliquées. Bref, message naé et pas yaba étudiant ya ISTA ezalaki par rapport ya manipulation ou yaba étudiant belé bazali victime na yango et pas yaba politicien. Directeur général ya ISTA libose ba panzisango abeti loboko na mesa alobi ISTA ezali pépinière yaba politicien te par rapport yaba mouvement na bango bazali kokana kosala ba épargner étudiants oyo bazali obligé ya s'occuper na ba études na bango les restes ezali après étudiants alingi kosala politique et sengeli asala yango libanda ya ISTA kasi ISTA e kotikala ka kozala soki mokete pépinière ya ba politicien ndenge yemoko directeur général Pierre Kasenge de Motumbe alobi surtout par rapport ya marche ya le 29 septembre oyo ekosalema na ville ya Kinshasa ya liboso na tondi bino botondi na ndenge boye awa kokutana na biso na bengisaki bino pato loba boyo tomoni banda tango moko isa ekomi lokola pépinière esika ba politiciens so balingi kosala ba marche balingi kosala ba makambo na bango baza kozwa bana ya kelasi na biso po basala ba makambo wana biso tolobi boyo toyo ko boya te bana classe basa la politique mais ya liboso nano baba na nano kelasi bayekola bakoma na mutu oyo ekoki kasi lobi bakosala politique malamu mais soki boza kozwa bana ya kelasi bakina kosala politique ba négliger ba kelasi eza malamu te et puis nakoyebisa bana ya kelasi bato oyo ba organizaka ba marche toyebi bango bana na bango batangaka na poto na États-Unis na Europe, na Afrique du Sud, et puis attends ceux qui bazali na Kinshasa, bana na bango bayaka na marche te. Butu na bango pe tonton, oya yo bana bakoya na biso. Bayate. Alors bino bozaka kozwa bana ya baninga, bosala ka batina basala ka ba marche. Bakenda kesika bakonza mboka ba pekisi, eza malamu te. Biso tolingi nengo wana te, biso tolingi bana na biso d'abord ba tanga ba politicien basala politique na bango. La politique aux politiciens, les études aux étudiants. Tobanzi ke message ya directeur général ya ISTA Pierre Kasenge de Motumbe ezali capté 5C5 ba étudiant bakotosa yango pour ba s'appliquer malamu bazala mosika ya politique ba s'occuper nanu na ba études na bango les restes après. To changer chapitre, to kenemo na religion pour nous sabino que convention ya ba femme témoin ya résurrection ya église sont précieux fongwa makibongo lundi 27 septembre ba détail elongo na Stéphanas Kande et Mekachi Manga héritier Mapindem. Adoration, louange ezalaki na au rendez-vous la première journée oyo na église sont précieux na présence ya pasteur responsable Jean Bosco Kindomba, pasteur Aniteka, présidente ya ba maman azwaki maloba pona ko présenter na ba maman première oratrice pasteur Annie Kondo thème kaka moko ko expliquer na ba maman bakomba ya mwasi pe ba victoire na ye pasteur Annie Kondo atalisaki na ba maman que selon Genèse mwasi azali na mission ya ko remplir vide bakomba oyo mwasi azali na yango ezali ko se faire accepter kasi ezali facile te pour mwasi a se faire accepter na combat oyo ya considération nani ako considérer mwasi na se oyo ya moy soki ye moko mwasi te combat mosusu ezali ko se faire attendre ko se faire pardonner ko se faire respecter outre selon Romains 5 verset 12 charge ya masumu adonde akumbaki yango FT bien que na mokili mwasi nde azalaka responsable leçon sur leçon na munoko ya maman pasteur Annie Kondo nasuka pasteur Aniteka présidente ya maman alobaki boye sina nzambe merci pona bolamu pe bolingo na ye pona biso nzamba aza na biso yango wana tolobi que dans tous ces combats nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. C'est Dieu, c'est Jésus, il nous aime. Maman yo vandi yaka, yesu alingaka yo. Kotika na bitumano na ndako te yaka kotikela ye komba na yo ya kopesa yo victoire. Yo oyo aussi occasion ya koya esika ote bien aimé ko rater opportunité oyo te.
Dieu fait toutes choses bonnes à son temps. Oyo eza temps ya Nzambe alingi apambola yo abikisa yo asalela yo. Voilà pourquoi tobengi connexion ya ba ani mibale, ani kondo a kondo na ani mbongo nseka. Cela veut dire Nzambe alinga éclater de grandes choses dans ta vie. Kolandisa Bible le Bible, nous sommes son ouvrage ayant été créés en Jésus, bien aimé, nous sommes créés en Jésus pour de bonnes choses que Dieu a préparées. Enfin que nous les pratiquons. Mama ko vanda nanda koute, yaka mokolo ya lobi, yaka mercredi, yaka jeudi, dernier jour et vendredi, yaka okozala dessus ata mukete. Séminaire ezali kokoba se kokoba na église sans précieux ti mokolo ya vendredi 1er octobre 2021 kaka na même heure à partir ya ngonga ya 16h ti na ngonga ya 19h30. tozonga lisusu na enseignement mpona koyebisa bino ke koma lokola lomesano na baenseignant soki tokomi pembeni ya rentrée scolaire bango basalaka bongo bagrève na bango bozo badetail na héritier Mapindembi. Depuis quelques années, enseignants bazali ko respecter tradition na bango oyo ezali ke à chaque rentrée scolaire bazali ko mata aux enchères pour obtenir gain de cause par rapport à la revendication sociale na bango. Stratégie oyo et profitaka essentiellement na ba syndicalistes oyo na suka bazwaka ba avance ya gouvernement pour na ko placer contre mire. Bosimba ke maillon faible ya dispositif oyo ezalaka mingi ba école privée pe ba école catholique autrefois bazalaka rangé na catégorie ya ba école privée bien que ezali légitime ba revendication ya ba homme oyo bazali ko simba créer kasi mingi bazali ko analyser pour na ko solutionner cadre moko global oyo ekosalela mingi modernisation ya infrastructure scolaire, formation, recyclage, protection sociale, pe paiement ya ba nouvelles unités nyonso wana ezali ba défi oyo gouvernement esengeli ayeba na ko faire face na yango. Kasi mboka na biso eza na pasi ya ko mobiliser même 100 millions de dollars américains pour na secteur éducatif. Banque mondiale na ba promesse na ye ezali évalué na 800 millions de dollars et ezali koumela po na kokomela ministère ya EPST nyonso wana po na ba besoin makasi ya près de 4 milliards de dollars américains po na kokoka vraiment likambo etali réforme ya gratuité ya enseignement po na mobiliser bagatelle somme ya makasi ba pays européens lokola Grande-Bretagne bango bazali ko recourir na parafiscalité pe intervention ba partenaires privés oyo ba ko soutenir développement ya mboka. Na Congo, gouvernement azali kwa s'appuyer mingi na likambo etali ba partenaire financier oyo bazali kopesa ba condition ya ndenge na ndenge pona rentrée scolaire oyo bosimba ke ba syndicaliste ba kokende lisusu mosika na ba revendication na bango pona komema gouvernement mu Congo contre mire nyonso wana bazali kotombola déjà mongongo to éviter le 4 octobre 2021 et lokonini ekokoma. Tozongi susu na religion pour la koyebisa bino ke église évangélique Gojene oyo ekambamaka na pasteur Diba Wanzambi bafetaki une année na bango dimanche 26 septembre badetail na Dorcas Buba pe Fabrice Londombi. Eyindeki mabe na église évangélique Gojene oyo ekambamaka na pasteur Diba Wanzambi bazalaki na mobange na activité oyo ebandaki 24 septembre et silaki bongo le 26 septembre 2021 na occasion ya premier anniversaire ya existence na bango. Na thème ezalaki si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. Ezalaki mobange na manifestation et pas yuapi teni ezalaki exigé pembe pe ba cérémonie ezalaki ebele lokola installation ya ba département pour église etambola malamu pe ba témoignage ya ndenge na ndenge ezalaki au rendez-vous esukaki wana te koliana komela ezalaki makasi na ndenge ya kosakana te ba remise ya ba cadeau pe ezalaki na yango visionnaire ya église évangélique Gojene asengaki merci mingi epai ya bandimi na ye pe ba partenaire na ba collaborateur na bango nyonso na yango totombeli bino kaka mbotama elamu ndenge bokokisi une année d'existence na bino bokende toujours liboso bokende na 2 ans 50 na 100 ans nzambe apambola bino oui. Na ba fête
de société sengeli boyeba ke route Goma Kisangani ezali ya kobeba makasi ba commerçant bazali ko déplorer ndenge biloko na bango ezali kobeba bozo ba détail na yango. Likambo ya nzela na République démocratique du Congo ekomi kozangisa bato maloba awa tozali na route nationale numéro 4 Goma Kisangani botala bino moko eta na yango mituka ezali kosala un mois na nzela oyo kaka ba motonde ekoki kosala une semaine malheureusement ememaka pe eloko ya malunga te. Population aza ko souffrir surtout ba commerçants bazali vraiment abandonné na bango moko insécurité epa yuapi ba marchandise na bango pe eza ko beba na ndenge ya kosakana te misusu kutu baza obligé ya kobwaka yango na nzela awa tozali na route nyanya ba foisende kaka motonde ezali capable ya koleka awa mituka ezoko sala ba poso ebele sans lisungi tala ba passager bazali kolala na nzela ba yebite soki nani akoki kolongola bango na pasi oyo. Le gouvernement s'occupe de cette route. C'est la route qui fait nourrir la population de la province orientale. Si on n'intervient pas maintenant, vous allez voir que les gens vont mourir de faim. Les gens vont mourir de faim. Likambu ya RDC pasi na yango ezali mingi likambu ya nzela po biloko ebele ekomaka na ba grande ville te po nzela ezate ya boye toloba développement ndenge nini soki kolongwa Goma ti Kisangani mituka eza kosala un mois ministère ya infrastructure misala ezali makasi ya kosala vraiment pona yo. Tokoba bongo na ba fait de société pona koyebisa bino ke mingongo ezali kotomba pona ko condamner ba jeune na biloko oyo bazali komelezo kosala bango mabebo landa réflexion ya info lingala. Biloko ebele bilenge mibali bazali komela na ville ya Kinshasa ezali komemela bango mbutu mbutu pe comportement na bango ezali kobeba suite na biloko oyo bazali komela ezali kaka bombete voire même agene ezali koteka mabisika ebele awa toza na libongo bandeko oyo bamesana koteka agene na ndenge ya kosakana te bilenge bazali komela yango sans dose sans limite bazali kolangwa pe bazali kosala ba dégâts ya ndenge na ndenge komanda atikaki boete la police elandelaki bango batiaki bango maboko pamba te vente ya agene oyo na libongo esengeli esila po ete bilenge ebele tango bazali komela yango nde bazali kosala ba dégâts ya ndenge na ndenge bino moko boyebi environnement oyo bato bazalaka na yango na libongo tango bazali kokita na masuwa bongo soki bazali kokontinue komela biloko ya boye ekozala malamu te. Phénomène agene service en place eleki vraiment makasi epai na biso awa soki tozali kosala boye ezali mpona kodécourager même bamineur lolenge agene ekomi kotekama ezali susu malamu te na kala toyebaki koteka agene ya lolenge oyo te marché ezali marché inflammable ezali marché ya agene te mais soki otamboli okokuta bato bakomi koteka agene na ndenge ya mabe. Pas de problème ata balobi esili oyebi mikolo ndenge toza tovivre na pasi tozovivre na pasi toza na bana basi musomo na bango bamibali bakufa soki balingi bongo bakanga ba oyo basource oyo balamba na mboka esoya apo ndenge yaka tofutaka anti-drogue. Érosion moko esalama kuna na Okongo na commune ya Ngaliema précisément na Ipen ezali konyokola population toyebite na ndenge tokomi na période ya mbula oyo soki bazali kolala ndenge nini Nadine Asso na pesi bino ba détail na yango. Botala binomoko tozali awa na avenue au Congo précisément na commune ya Ngaliema na quartier Upen botala érosion oyo ndenge sali musala bandako oyo ezali nzinga ya avenue oyo ezali na risque bandako etikali nano pe bandako mususu ekei déjà na libenga oyo bozali komona érosion oyo bandaki muke lokola maseki kasi botala bino moko réalité donc population ya quartier Upen mingi penza na avenue au Congo na commune ya Ngaliema bakomi na danger moko permanent pamba te bambula oyo ezali kobeta bikolo oyo ezali kolalisa bango pongi te. Toza na Upen na avenue au Congo érosion monene awa ezoboma ezobuka bandako naza kosenga na gouvernement tosi to lancer message mo mingi toza kosenga na gouvernement basala tout baya kosala ngo en urgence pour sinon to perdre bandako to perdre banzela to perdre ba vie ya bato.
Bal eza lancé na bakonzi ya mboka esengeli na bino bosala quelque chose pour que population ya veni au Congo na commune ya Ngalema bazwa ouf de soulagement pamba te mikolo oyo bambula ndenge zali kobeta bango bazali kolala pongi te bakonzi bozela te ba dégâts eya ya makasi pour que tout monde bino bokita pona koluka ba solution yango yo érosion oyo ezali kopusa na muke muke kasi bozali kobeta yango kara histoire ya Lalu na quartier d'Elvo e bandaka kaka boye kasi lelo bolembana pona kolukela ngo solution donc bakonzi bosala quelque chose. Esika ya kozwa basapatu ya kitoko kwa mvie kutu poto to kotambola pe kolemba surtout na bambula oyo kima mbangu na 7e rue Limete epa ya Papa Griffe igontingi pes Héritier Mapindimi. Baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko, basandali ya kitoko oyo ezali poso ya nyama, bakwiri ya ndenge na ndenge oyo ekuba esika eza kaka semoko na place commerciale na 7e rue Limete epai wapi Papa Griffe sa père d'état azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya na mboka na biso République démocratique du Congo toza pe na batu bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga ndenge Papa Griffe sa père d'état ye azali kosala biloko oyo ekuba rien envié na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya yango oyo ezali kosalema okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale omoni mbala moko Papa Griffe otali ofungoli monoko na musala maboko. Voilà pourquoi Papa Griffe sa père d'état coordonné un frère na boulot ya Jimmy Winston na beti mbunda pona nini client nyonso aye awa azanga koloba teke ba congolais ba mitema mabe azanga koloba teke ba konzamboka ba mitema mabe botunanga pona nini botana ba œuvre artistique oyo souci ya Papa Griffe ezalaka nini chinois ba petchana ba chinois ba kolatisa biso te soki babi na karateka oui mais na ndenge pena ma forme population congolaise tanga zolata babora ba chinois ba turc et ça la mawa trop même na bawara mais souci ezali population là ta vrai mais ba autorité mboka bazo comprendre te ezo ça la souci à trop imaginez bino moko taneti ba biloko o na lati awa mundela auta na mboka na aya sombi akenango mais na mboka na biso batu bazo somba ebele mais ezo koka kolati sa population nyonso tout. Donc on a cinq na bakonza mboka président de la République premier ministre ya primature ndeko na biso sama aux agènes donc bon mekana ko solo la entre bino na bino conseil des ministres bo betana le solo Papa Griffe sa père d'état donc na sali trop na mboko yo et vous allez bien ceux qui vont soutenir population congolaise à l'attaque bien. Ezali boye bandeko nyonso bokende musika te pamba te basulie to bachaussure ya Papa Griffe azali kosala ekomi kobimati na mikili ya libanda bino moko bana mboka esengeli bo profiter na yango na ba prix moko abordable hors de toute concurrence ba prix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griffe sa père d'état. ONG Congo de l'Espoir ya maotwene bazali kopesa ba bourse d'études pe bazali ko organiser ba cours de langue na informatique. Michael Bristoto, Stéphane Skandi. ONG de Congo de l'Espoir ya mwana mboka le président Maotwene eye libino makambo ya bolinga kadi otuninga eza nini Congo de l'Espoir ememeli bino opportunité to libaku ya kokende kotenga na Chypre pour la nouvelle année académique 2021-2022 batieli bino ba bourse d'études ya kaka na passeport na yo na ba bulletin ya 4e, 5e et 6e des humanités na 2 semaines ya pamba oyoki 2 semaines ya pamba ozwi visa na yo kitoko opesi Kinshasa na pipo biso ONG Congo de l'Espoir tolobi toza mieux placé mpona kofacilite bino badémarche na courte durée na 2 semaines ya pamba olonge Kinshasa okei kotanga na Chypre esili te tellement soucieuse ya instruction ya bana mboka ONG de Congo de l'Espoir etieli bino mobange na salle informatique avec zamba ya bamachine théorie na pratique nyonso eza kotambola elongo kasi yoka tolengeli mpe baformation
ya langue informatique na ba nyonso oyo bani koyekola epa na biso nyonso eza ofele. Merci beaucoup. okanisi esili tin Congo de l'espoir ya président Maotwene etieli bino bacours ya alphabétisation gratuite yaka koyekola français anglais mpe lingala okofuta eloko te otuni ngai adresse mpo na barenseignement ya kokende kotanga na Chypre mpe bacours ya informatique yaka na route Matadi numéro 3 bis référence Arrêt Libulu Camp Badiading. Kasi mpo na bacours de langue to mpe alphabétisation yaka na route bypass Arrêt Munongo na avenue Kimwingu numéro 43 p 45 na kati école excellence. Ah, Congo de l'espoir, président Maotwene balobi toujours derrière vision et gratuité enseignement prôné na président de la République Fachi Beton Boye. Merci Nabino Nyonso Bodaki branché pour na kolanda journal ya peuple pour na peuple infolinga mokolelelo nasima ya caméra Igon Tingi Fabrice Londombi Dorcas Boubazaki wana na compte ya édition et puis na montage Christian Kiangebeni supervision kuma maka epa ye moko héritier Mapinde mingana bino tokuta mikolo ezali koya.